Mais Thierry Sankara afingaka poza bino depuis kabelaka liboma akotaka fulu boye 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 bino te bobanga bokoka koloba te. Ah, banani babanga ye moko kilisi ekotaka mai banda koloba te. Luka bino tosala bino ba émission. Vrai mais oloba makambo na tokoya. Naloba te ndenge nini? Ntango sikoyo moto aloba makambo bongo bon mpo ba répondre te fo babanga sikoyo Sankara. Hein? Sankara ko babangi Sankara donc Gilitz abangi Sankara. Ah totika ba jeu ko. Yo bokomi na babagi. Mais bagi basala mpo bato balata. Bato nde bakomi trafiquer bino nayebi te soki musique etikali na bagi. Disque pe ya retirada pe beti eza pe a 50% pe kitambo bana kitambo baza. Siko ndenge nini yo otangi ba ba Robinho mais otangi otangi héritier Watanabe te. Azali kutu l'aîné ya Deplick président na yo otangi ye ti. L'aîné ya Deplick na papa ni na mama ni. Mais na boulot na maison mère. Te tika makambo wana bango tu bayaki kotravaille moto moto ayaki kotravaille na ndenge na ye. Tout propos ya retirada. Oso na tuni Sankara retirada baso tuni Mosaka retirada koloba. Te bon nga pena jusqu'à maintenant nde nao nayoki te de ebimaki. Pourquoi pas bango mpe soki défaite esalami bondima bobeti mabe mokili eboyi na yango mpo nini bolingi boyokisa bato na makasi bobeti faux bofute ebeti mabe mpo bozalaki trop si mpo na nini ba porte parole ya mouvement bokotisa ba président bino ba conflit na bato mosusu ma mosusu déplique ni héritier baza na bango bien mais ntango bakolanda émission bamoni makambo Gilles Kangola alobi na télé ecréer ba conflit moko ebele ebele. Pourquoi ba porte parole toujours bazo créer ka ba blème? Non, excusez pardon. Po otangi osite ba ba disque oyo ebimi. Mais héritier watana bolingo sala marque moko ke o ignore yango boya yango. Ko ignorer c'est trop dire mais nayebi nde yango te. Le problème eza ke nayoki yango te. Wapi bolingo, Francine Ngembe. Wapi bolingo, Francine Ngembe. congodialogue.com Ifalopesanga Francine Ngembe. congodialogue.com Très belle émission, très belle émission, très belle émission. Nakati ya Congo Dialogue, toloba toujours fait vers vérité, vérité. Tumba, fungola ba vitesse ndenge olingi. Ntako yango wana te. Oyo eza émission oyo ya lokola autoroute, fait vert. Ya lokola autoroute, soki omati autoroute, bimisa tous les vitesses. Donc c'est que pe nyama koko soki ayambi yo, tous les vitesses tomona yango. Nayebi ke boza ya kosepela na ba ndako partout, na ba bureau, na ba salle de fête, na ba salle ya sport, pourquoi pas na maître Waza. Awazi nzambe ya judo na kati ya kitambo le supreme na kati ya bela bambote na na kati ya sala sport nayebi ke bozolanda nga boza tellement ebele na kokoka kotanga ba pays nyonso te boza mpenza ebele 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 mais nazosenga kaka ba merci ebele mpenza na confiance oyo bopesi nga na defendre bino ba cher internaute na defendre mama Francine Ngembe na kati ya Congo dialogue nde tolobaka toujours idéologie kotikalaka idéologie ça c'est moko. Eh, Congo Dialogue. Bo continuer toujours ko ko abonner na page na biso. Bo sepela ya trop vraiment ya grave, ya grave, ya trop, trop même. Bo za ba, ba actualité kitoko, des missions bien, ya propre. Sans oublier le grand caméraman Christian Image. Muta filma film à Jésus-Christ, a monté film à Lumumba. Keba. Donc ba jeu kutu alaka kutu wana te vraiment donc. Congodialogue.com. Soki oza na tongo napesi yo bonjour, soki oza pokwa napesi yo bonsoir. Emission na ngai lelo eza mpenza na porte parole ya Deplick Pomba Nias tobenge Gilles Kangol président. Ndenge moko abengaka président ba porte parole tout ya musique. Donc depuis banda banda si lelo azo ko, ko valoriser toujours boulot na ye mais tomonaki mpe bato ya Deplick à un moment donné bakimaki tele. Mais tomoni sikoyo bazongi tele seke vitesse ezongi mpe makasi. Tomoni album ebimi tozoka banzembo mabe bakai kaimbe bachambre ezobeta na ba TV donc ba toki su ba chambre mosusu ezobeta bazobenga yango mikolo hymne national ezobeta fort donc depuis mpena courage coup de chapeau mpena na mosala osali naza bongo na Gilles Kangwala akopusana pembeni na nga aza na immeuble ya vie na biso Zakari Bababasi oyo etalaka palais eza conforme Gilles Kangwala boni ndeko na ngai kalma bika niveau epombolo oyo na mabuma na telema te pongi na pongi ka zala pusana ata mokie boye pembeni na boni basaudi basaudi dans le bon hein? ouais eza bongo Gilles Kangol porte parole ya Deplick toza bongo awa na kati ya appartement place Deplick ya bika te faut porte parole na nga vivre bien azala bien mwa confort ya boye vraiment eza bien pene ya ba président ebele siki bokosala makambo te faut bosala yango Donc rien à dire, Nyamakor alobaka toujours vérité. Na bombaka te na machar ba te. Mama Francine Ngeme ko umela te mais mère tikala. Po ba oba roya sima faut ba mona yo, ba découvrir yo mutema malamu oza nango. Chico de Wolo, Chico de Wolo, boss de boss, responsable qui se respecte. Pourquoi pas na sponsor officiel na ngai Pierrot Ngombo, El Picasso, mobali kitoko suka. Boni ba Saudi? Ouais, très bien, tara yo moko ozomona, donc ya oloba kutu vraiment eza te, donc dans le bon quoi. Ouais, Gilis Kangol, ezalaki mwa te ebele bozoleka su tele te mpo na papa album. Pourquoi album na bino ewumelaki boye mpo ebima? Bobandaki kozela héritier to ndenge nini? Te, bon, napesi d'abord ba, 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 ba bonjour ou ba bonsoir na mon président Deplick Pumba Nias, Donald Trump de la musique congolaise et puis africain. Donc, pour le moment, moto aleki ye vraiment aza te quoi. Donc, moto aleki ye vraiment aza te. Napesi ye bambote esika azotala ngai, na Merlin Tangigora, l'international joueur gabonais. Donc napesi bango bambote. Tobandaki mpe kozela mpe motu te mpo na dose ya musique oyo biso tozalaki nango, vraiment tokozela yango motu te. Donc tozalaki kaka trop sur na ndule na biso quoi. Yango moi ntango ekokaki tobimisa yango parce que peuple congolais, africain, européen, partout dans le monde bazalaki vraiment déjà na soif, bakomaki na posa ya koyoka Deplick, ya koposa ya koyoka artiste. Yango moni afin malgré ba difficulté ebele ebele oyo ezalaki na suka nango, Pomba baki te, il faut kaka aservir peuple. Ouais, président Gilis Kangol, napesi rapidement mbote na Seboul Palata na kati ya Madrid, mobali kitoko azolanda émission oyo depuis na kati ya Madrid. Est-ce que tokoki koyeba titre ya album, comme vraiment ya album oyo ebimi mikolo ya Pomba Niance depuis eza premier album na ye, non? Ouais, kombo nango eza nini? Eza premier album, eza bongo ouverture, eza album ouverture. Pourquoi ouverture? Moni même balobaka na bafamille, soki ozobota mwana, fo yebaka kombo nini ya kopesa mwana. Lelo na bafamille mosusu bapesaka bana bakombo bamapasi, omona mwana wana anyokwamaka, bapesi mosusu bamaimona, omona mwana wana donc amonaka mambu na mokili. Yango moni artiste lokola azalaka tellement sage parce que ye omoni aza na éducation moko de base, parce que omoni soki moto aza impoli ezalaka mingi, fo kotala ye mosusu base na ye. Pomba abokwami pa abotami pa mama moko boye, respect apesi ye mpe éducation, apesi ye mayele. Omoni Pomba avandaka beza eloko na ngai liboso, azondire mwana na ngai liboso, fo nabenge kombo nini, fo napesa ye kombo moko ya bénédiction. Mona apesaki yango ouverture. Ouverture eza eloko moko eye kofongola, quelque soit bakale, quelque soit nini, quelque soit badifficulté oyo tout artiste apasaki nango, quelque soit batemps tout ya bafaiblessité ya makambo tout, enfin nzela efongwami toujours. Donc album mosusu eza ouverture, bana tout ya poto, partout dans le monde, Angola, par-ci par-là, album ouverture yango wana ya bino. Ouais, donc dans le bon. Yango album ouverture eza na combien de titres na kati? Album ouverture eza bongo na 20 titres. Tata mwa 5 bato bazwa image nde sika nayebi da kai kai mena hymne national. Neti nzembo oyo oyo ezobeta sikoyo eza bongo ya kai kayembe. Wana eza sikoyo ya kai kayembe, le jeune premier du Paris. Et toza bongo na hymne national. Hymne national donc oyo Pomba ayembi ke bolingo eza pasi. Donc bolingo eza pasi, hymne national. Oyo bayembeli bongo Eric Kitoko mokonzi ya bazombo. Donc Eric Kitoko mokonzi ya bazombo, hymne national. Toza bongo na bazabolo oyo bayembeli bongo Francis Mbala le récupérateur. Toza bongo na Kiti. Donc nzembo wana eza mystique, donc veut dire que Kiti, donc bayembeli bongo Sibo Sadilwa, Irlande puis Luanda le pétrolier. Babi vraiment ye gouvernement angolais pesaka ye mbongo quoi. Donc le pétrolier Sibo Sadilwa, donc ba titre eza pene ebele. Na kati wana bozwa ba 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 chanson lokola bayembeli ba sere na biso Irène Kabwanga, donc ba nzembo eza vraiment ebele, bozwa temps. So bozwi pena temps boko découvrir ba nzembo ebele, ba Blanchard, ba nzembo bayembeli ba Blanchard bangana, donc mambo eza pene ebele, bakundola, donc ba titre eza ebele, ba nzembo ya kitoko eza vraiment tellement ebele. Donc moyen kuna cité eza te, mais na tous les 20 titres wana bozwa temps ya koyoka. To abongo na 3 générique oyo ye moko artiste, donc bato bazelaki ye na mambo ya chant, mais à faire voir bato de quoi il est capable. En tout cas dose Pomba bwakeli yango se. Donc bozwa ba kembo kembo meilleur générique du moment ya bongo ezala te, bokozwa ba guidon na ba chambre, bozwa esu ba kao kao. Donc monaki artiste azokende musique mo azobeta ondire aa na se ya mai, donc ya bongo ezala te quoi. Donc veut dire que surtout lokola otalanga mpena na palais awa, ndule mpe eza wana mpena, so tovide miso ozwa mpena temps na bandoki so moko moko, parce que yo nabengaka oza le bulldozer de la presse. Pourquoi? Na ndenge ya presse na biso ya internet, parce que oya na idéologie na yo, oya mpena na idéologie moko boye, oya osimposa mbala moko. Lelo tokoma so ovandi bomoni osala émission na nyamako, omoni mpenaka te mwa baappel nde tolingaka mwa bacode ya mpona futa mwa flat vraiment. Merci Gilit Kangol. Eza bongo Gilit Kangol azali porte-parole ya Deplick Pomba ya Nias. Aosala promotion ya album na ye kitoko. Mais bandeko no mosusu ya ba porte-parole babi osala promotion ya album ti. Babi Glitz kango alinga kobendaka beauté trop na palais po azwi palais malili. Yango azo ko récupérer nano ba malili ekota. Napesi rapidement mbote na Pierrot Ngombo El Picasso, sponsor ya émission Fait Vert. Bwaka no sponsor ya émission nanga Pierrot Ngombo El Picasso. Ah, Pierrot Ngombo El Picasso balobi na ngai nabwaka vraiment donc nabwaki Pierrot Ngombo El Picasso mais nabwaki kaka Pierrot Ngombo El Picasso sponsor nga mpe nafutelaka palais vraiment donc nayebi te quoi. Merci, merci Gitz Kangol. Gitz Kangol, napesi rapidement mbote na ya Willy Musheni papa social code ya mboka depuis Paris. Gilitz Kangol. Sikoyo tozonga mpe na yo nano Gilitz Kangol. Sikoyo ndenge ozo travailler na Deplick Pomba ya nuance boye. E disque ebimi ekoma ndenge ezalaki epa fila basili te ke disque ebimi olongwe no. Ah pe ozo se retrouver te ozo ko se retrouver te. Oza deuxième fois na tuna question on émission. Ozo ozo se rappeler première fois na tuna yango mais orépondre nga te. Parce que deuxième fois na tuna question oyo. Ndenge ozo pa Deplick. Disque ebimi boye. Osala mosala no malamu po okotisa un plus na libenga na yo to ozosala kaka mosala kaka tika basala bamono na tele. Te omoni d'abord premièrement nanu lelo nga Gilit na wumeli fort na TV donc nakosala mosala te po bamona nga na TV parce que soki komona na TV namonana déjà trop donc to pe bayebi nga bayebi nga ke Gilit moko boye azalaka existaka omoni fila basele wana c'est mon grand frère na salue place azali leader ya ba lettre F napesi ye mbote en direct ya Paris. Mama ba lettre F oyo yango babetaka kaka bana baseli kama mama ba lettre F oyo po ngai nabaka verite si c'est fait vert fungola champ de tir ndenge olingi. Mais mokolo kombo ezalaka nde nga baloba te nga napesaka yango ye aza journaliste fo ye collègue na yo nga nde napesaka kombo nga napesa nde kombo donc nga nde nasala donc nga nde nasala donc wana ve totravaillaka soki esimba oyo esimba te wana babenga yango ba cuisine interne mais toloba yango na kati ya, ya ba TV eza te mais pour le moment na travailler na Deplick Pomba ya Niance bon ko se retrouver nde toloba ko se retrouver bon biso toza na biso lelo nakoba pe ke lelo naza esu te ba maloba echangeaka mais pour le moment je suis à l'aise na travailler bien tobundi fort tobundi vraiment toti na ba terre ba difficulté so na biso lelo ke mbala moko poche na ngai eza ya kotonda peut-être na kosi mais na makasi ya bana open na makasi ya ba Eric Kitoko na makasi ba Blanchard Kabangana na makasi ya ba, ba Trésor Eyaba ba Cédric Alubo papa na Kelly Williams na ba makasi na bango nazozwa mwa effort ba masta na nga ba Joël Mouya Dior na Lyon ba Kai Kai Mbele jeune premier du Paris moto alingaka koyoka te ke Gilita alalaki nzala bazosunga nga déjà bazotia nga à l'aise bazopesa nga espoir toujours ya kozala pembeni ya artiste parce que omoni ba porte parole ebele lelo batiaka monoko mais mosusu bavivra mal babiso ba église tozwa deja mwa chance nazalaka na bakalo boutique moko boye neti navandi be basket ya discorede de donc car mpenza otikeli basket ya discorede donc c'est pas donné n'importe qui alors ça ne sert à quoi naluka kaka le pressé ya koluka ebele natika pomba mpo nakende koluka place nini oyo ngai nakozwa mbala moko ya konginda donc na réponse na yo ndenge nazongisa lolenge ezalaka kaka ke donc naza bien we ah mpena naza bien naosala mosala mpo na kitv te mpo soki mpo na kitv na otravaille te na na famille ocomprendre nga moko naza charge ya nga moko de A à Z fo nafuta palais fo nalata fo ni donc soki naosala yango na sentiment non ouais donc nga mpe naza travailleur donc naya pembeni ya Deplick mpo na kotravailler et non mpo na gauche droite sinon. Ouais, un grand merci na Adios Boulantulu le Bogar na kati ya mikili pena Adios Boulantulu mobali kitoko balobi vrai Dieu lelo ti lobi lèvre rose pe otimba le Bogar asola Adios Boulantulu Gilit Kangol est-ce que idéologie na yo bimi oyo yo bima nango idéologie ntaka Gilit Kangol porte-parole ya Deplick oyo imitaka nani ve na yo mosaka to ve na yo nzube Jubek ye oyimita mingi nani na idéologie oyo mpo namonaka ngasi namona c'est comme si yo olandaka Sankara te bon biso kolanda c'est trop dur kolanda c'est trop dur mais tozwa eloko moko kosangisa moni biso tovanda ngai naza nanu mwana kitambo kitambo eza base eza première commune donc place makambo to ebanda place kitete ebanda place koboya ebanda place koloba bavérité ebanda place bato ya mayele ya liboso bazala na kitambo place makambo tu ya minene ya danger na kitambo baprésident kale bakolota bazoyokanga bashiko alcatel ba ado jabir bango tu bashiko sambu lumière de Chicago bafabrice sambu donc bango tu wana basito bo fois 4 sito fois 4 Angola mbala moko direct États-Unis baolandanga donc kitambo eza mpenza base donc tozalaka déjà bien formé nazwa mayele mwa moke ya ve nanga Roger Ngandu mpo moni porte parole fo ozala nao na fraîcheur. Yo okimi kitambo, olandi veno Roger Ngandu moseke bongo mosaka. Nasilisi nanu te. Porte parole faut ozala nano na fraîcheur. Ntango osala émission na moto ozo dégager de un wana nayibama mayele wana moke pa vie na nga Roger Ngandu. Naye boye kote mwa ba parole ke nakobeta émission boye mo nakotisi mwa lisese na kati. Et ça, ce n'est pas donné à n'importe qui. Faut ozala na mutu, faut ozala na bagage. Ta ba vie na mosaka na ba bato mo lelo na mboko bakopesa bango ata donc faut bakokoma ata ba ba nayebi te so nakoloba ndenge parce que ana bagage moko impossible. Vie na sukisa biso tout mayele so abandi ba masese boye. Eh mona bendaka mayele ne so tuni bato même navandaka na ye trop. Eh mpe na vie na ozala ata tobebani omona mikolo moke omona ngai na chez nazwa yango naya mpe boye na ngambo ya maison mère. Nayibi mwa ndambu ya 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 Sankara de Kuta na droit de réponse. Et donc nga azalaka tiko tak donc na minso so moto akendaki na pomba mabe na 10 heures juste donc ti tokomaka na baseconde mwa deya gilisi wana ye. Lelo ndimi Sankara. Sankara. Oh. Lelo ndimi ke imita Sankara mokie. Po yo ofingaka excusez tikanga na sisa. Yo ofingaka Sankara pe oboyaka Sankara. Non, même pas. Même pas. Nazongisa image oyo oyo bosalaka na petit na biso pito pale Hervé na nini na na numérica na immeuble wana babenga yango nini? Botour na botour. Bino bokomprena te koboya. Bino te. Faut loba bien. Bino ba journaliste eh. En général presse presse congolaise. Le problème c'est quoi? Ntango nayebi soki ke nazwa ti kotaki eza nini donc ye mpe Sankara azalaka ndeni soki moto ake na wera mabe vie na so Hugo de la forêt mais respect vie déjà alobaki ke eza likambo ya terrain eh, deux équipes deux équipes ezobeta na terrain basusu batie bango bi bapoli ba fanatique ba, ba, ba population ebimi na terrain arbitre pa kati ne match match esili soki bokomo déclarer ngai nasala nini vie na so Hugo de la forêt mikolo idéologie ezalaka ya stade. Eh, déjà match esilaki opoli bima na terrain. Ocomprend Sankara de Kuta azalaka soki moto ake na vie mabe directement ye mpe azongisi bo pourquoi pas ye soki ake na président na nga mabe bo pourquoi pas nga mpe nayamba mo tikotaki nafingaka ye te nazongisaka ye kaka na place ke te Sankara o oh, kata nanu nayoka lisusu midi ya 14 heures te kimia eko eh, nazongisaka ye neti kofinga kofinga c'est trop de biso ofinga te tolobaka nde vérité. Mais série Sankara finga poza mino depuis kabelaka liboma akotaka fulu boye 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 bino ti bobanga bokoka koloba te. Ah banani babanga ye moko kilisi ekotaka mai banda koloba te te. Luka bino tosala bino ba émission vrai mais oloba makambo na toboya naloba te ndenge nini ntango sikoyo moto aloba makambo bongo bon mpo ba répondre te fo babanga sikoyo Sankara hein Sankara ko babangi Sankara donc Gilitz abangi Sankara ah totika ba jeu ko. Ouais, Gilitz Kangol, ba disque ebimi mikolo oyo eza na marché ezobeta ndeti disque nini emarke yo mpe so makasi? Ouais, en tout cas jusqu'à maintenant euh, na félicité euh, maestro Fabregas na félicité maestro Fabregas nazo félicité euh, Robino Mudimbu euh, Danse na na pusana générique moko tobimisa so pusana na euh, sokola matakwe euh, namona mpe euh, masa na biso petit na biso Innocent Balume mpe atobwaka eloko moko na Verambo euh, qui encore euh, ah, namoni mpe Kabose mpe namonaki babiloko nezoleka euh, donc bon tozela mpe ve na biso lisusu nani euh, qui encore euh, ah, ah, bon c'est toi. Adios Bulantulu liboka abina tuna ebongo yo mwana kitambo pourquoi pas retirada pe disque bana kitambo olingo ignore yango ke oyoki yango ti. Ese ezotuna nga so otuna nga mabe. Tuni yo ba disque oyo ebimi otangi ba disque te eza disque bana kitambo malembe malembe yoka nanu papa toke malembe s'il te plaît pema nanu pema nanu toke malembe s'il te plaît pema nanu toke malembe hein toke malembe yoka nanu yoka nanu adios Bulantulu alobi oza mwana kitambo disque pe ya retirada pe beti eza pe a 50% pe kitambo bana kitambo baza siko ndenge nini yo otangi ba ba Robinho mais otangi otangi héritier Watanabe te azali kutu l'aîné ya Deplick président na yo otangi ye ti L'aîné ya Deplick na papa ni na mama ni mais na boulot na maison mère te tika mambo wana bango tu bayaki ko travailler moto moto ayaki ko travailler na ndenge na ye l'aîné par rapport à quoi bisa bisa propos ya retirada oso natuni Sankara retirada baso natuni mosaka retirada koloba te bon nga mpena jusqu'à maintenant nde nao nayoki te de ebimaki. Mpo nga nayebi na novembre, meilleur disque ya novembre eza kaka ouverture, eh. Parce que toavertire bato tout, topesi bango deja avertissement ke moto abimisa te. Alors soki oyo atiaki kiteti abimisaki, etali ye. Parce que biso, le problème eza moni biso oyo Pomba ye moko alobaki, biso eza biso lokola posa bitabe. Moni posa bitabe moko boye, balio moko bato bandeki konéglige, babwaki yango. Siko motu moko bandeki koya mbangu akanga star moko boye liboso, yebi ke tenga mpo nakanga kaka. Siko ntango ozoya mbangu, posa bitabe moko babwakaki wana, wu osieti nango, kosieta osieti omataka, ntango osieta posa bitabe epusani liboso, yo kwe okwei. Donc badisque wana mpenza otanga, franchement nayebi te, mais tozwa temps soki toyoki yango. Obi kombo na nini? Donc soki toyoki yango, peut-être bon, toyoka. Mais jusqu'à maintenant, vraiment, tuna ata partout, bato tu bayebi ke mamu naloba na okosa te. Sikoyo mpo na nini baporte parole ya mouvement bokotisa baprésident bino baconflit na bato misusu? Mamosusu Déplique ni Héritier baza na bango bien, mais ntango bakolanda émission, bamoni makambo Glit Kangola alobi na télé, ecréer baconflit moko ebelebele. Pourquoi baporte parole toujours bazocréer ka bablème? Non, excusez, pardon, po otangi ocité badisque oyo ebimi, mais ya Héritier Watana, bolingo osala marque moko ke oyo ignore yango, boyo yango. Koignore, c'est trop dire, mais nayebi nde yango te. Le problème ezaka nayoki yango te. So tozwi temps, yo okutinga, nazokalanga babiloko na biso. So nazwi temps, naoyoka, pas de problème. Ndete miti, pour le moment retira déjà premier, est ce que oyebi yango? Retira déjà premier? Ah. Générique ezobeta koloba bagénérique tu yango. Oh, ya solo? Ah ah, ok, félicitations, hein. Félicitations. Ah, ngai okosaka bato mpena boye. Ah, okosa mpena mokili mpena boye, bato tu baomona mpena dose, olingi okosa mokili. Ah, pour le moment mpena générique, générique oza na ndeni, yemba ta parti nango ndambo. Amoni glitch ekomosa Samuel Nio, ozalaka na Kini te. Générique eleki bagénérique tu na mingi ezobinisa na Kini, eza en Afrika. Kembo kembo e ale kembo lelile, toyembelaka Nzambe na ozana. Donc Pomba asepelisi bato, c'est la toute première fois que artiste a adoré Seigneur, akumisi Nzambe. Donc ya bongo ezala te. Donc en Afrika moto. Donc jusqu'à maintenant ebeta, ebeti puis ntina basondage neti na miso nde ozosoba na Hit 29. Donc bato tu balingaka artiste depuis Pomba ya Nias, boleka vraiment na Hit 29 ya Hit 29 sur 3W Africa numéro 1, sur 3W Africa numéro 1. Bokende bovote, numéro ya Pomba eza bongo 71 371 300. Donc batikali kaka 3, Emi Alade, Ivoirien moko na Pomba, ocomprendre na banouveauté. Donc biso toyebi na biso tricage na bango, toyebi ke bazwa bango bamamba badanger mpo eza ndenge na bango. Mais biso Bazwa mama biso biso nani bakozwa mama badanger? Yo sisa na bane bakozwa mama badanger? Bato biso koma ogango 3 millions de vues, papa. Lelo bana tu ya poto, partout le monde, tout le monde akoma curieux na internet. Ntongo eloko ezobwaka maka mama motu tu kaka kotikoti ko vie eza miziki te. Kozala na bavie ebele oyo nga soki 1 million de vues, bato oh, yo sini tosala émission nga no bekokoma mpe na bavie ebele, mais babi teke bato tu batalaki yango bayeme, comme si moto mosusu aza na lingana egilisi te, mais atalaki kaka, comme si mpe moto mosusu aza na ah, natala nano buzoba nini yango wana, c'est ça. Depuis kine bozozalaka na ye, bozo koévolue na bino quand même bien? Tozo évolue très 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 bien, tellement bien. Pourquoi badépart na tokaki badépart bamisi esalamaki? Te, badépart esalamaki vraiment te. Départ neti ya nani? Blana mwana mosaka. Ah, Blana. Babi kolongwa ya Blana na mouvement Déplique, musique eza susu ya bien te. Babi kere ebebi, bana kitambo eza mama lokuta to ya solo? Wa bokomosolaki kitambo. Kitambo te, oyo eza world. Osolingi to bana osolaki kitambo. Kasi me bana kitambo, bana kitambo babomba makambo te. Soki ongo oyeba source, faut leka na base ti. So le problème, c'est quoi? Teyebisa biso ka départ esalama mpona nini? Bon, nayebi te. Aza artiste, ye mo acomprendre ke fa kende na ye kosala makambo na ye, puis c'est bon. Babi depuis ki disque bandoki eda 9 mois ezobima te, yango alongwaki na ye. Moko moke, disque mpenza bando akende 3 ans, mpo basali 3 ans sans disque. Donc 3 ans sans disque, mais bato oyo basupportaki baza kaka na ye. Frère na nga Blanc, na comprendre ke eza temps na ye. C'est mon frère, ndeko na nga, c'est un sage, asalaka ya ebele. Donc nakoni ye te, nakoboya ye te. Donc c'est bon quoi. Ah. Ouais, merci na Djibol Mbala, Monsieur le Noir. Pourquoi pas na Yawili Moucheni, Code Mboka 00243 depuis Paris. Babi Dojeza Moro, Yawili Moucheni, papa social. Venanga na lelo mabe suka. José Moko, Maison Africaine Food na kati Allemagne. Eza se moko na kati ya Allemagne wana pena na Stuttgart, bokende kuna bokozala desu bokosomba biloko na ba prix. Pourquoi pas na Jenny la charmante babi bonne guérison no. Naza bongo na Grit Kango, nakomi pratiquement na suka ya émission na nga, mais avant nakabwana na déplique, natuni eloko moko. Natunaka yo mpo komi na babagi. Hein? Yo mpo komi na babagi. Mais bagi basalanga mpo bato balata, bato nde bakomo trafiquer bino. Nayebi te soki musique etikali na bagi ese kita bagi ebetaka kita to bagi eyembaka. Keba na mambo ozoluka. Mambo akebesa moto ezalaka te. Mikongo eza ya biso tu, ndula eza ya motu tu. Biso tobeti, endimami poto partout, bandimi. Retour ezalaka kaka na poto. Lelo bana poto so bandimi, ok papa, biso tobetaka générique na biso. Ah, mambo na oloba, bato tu bayebi, tozwa baremarque. Ovandi mpena Générique oyo, clip ezalaka batengama wana. Merci. Bovandi mpena, bomoni te, Nathalie la capitale, Nathalie la capitale abengi, bomoni mpena ke te, bakele babengi, bomoni mpena ke eyindi badojabi banani batutu, batutu babengi bakayikayembe, babi mpena ke te, générique eza mwa genre te boye. Atobi te, c'est bon, tobongisa, toza mpe te, tobongisa, ocomprendre. Mais pourquoi pas bango mpe soki défaite esalami, bondima, bobeti mabe, mokili eboyi nango. Mpo nini bolingi boyokisa bato na makasi? Bobeti faux, bofute, ebeti mabe mpo bozalaki tosi, hein? Merci na président du Cap, la merveille et le campo de olo, elle est magnifique, elle est fantastique. Eh, abomisa bavie ya bato. Ouais, merci Gilit Kangol. Gilit, afana kabwana na tuno question oyo eza kaka o répondre ngango na mokuse. Na ba porte-parole tout baza na ville ya Kinshasa, tout ba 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 parole baza ba paro ba baza ba porte-parole ba mouvement na bango, ba président na bango. Porte-parole ni abangisaka? Ah, kobangisa, c'est trop dit. Moto abangisa yanga aza te. Puis napesa avertissement na baporte, po eza na baporte parole mosusu oyo tellement bayaka na balibabe na baorchestre. Puis mosalaki porte parole ezobeba, bomona bozwi dio moko boye asimbi tala bukwa monene, tozocomprendre te. Finalement ayebi nanu koprononce nanu lingala pamba, ana difficulté nango. Lingala oyo ya pamba azokoka koprononce yango même pas. Bamot français kutu nde en parlons pas, mais bozoganga oyo soki nini intelligent, mais tandis boza na bato intelligent te, ocomprendre. Bato mosusu omona bango banda uta baorchestre, baorchestre to auta ezalaka baorchestre bayombo. Oyo eza conseil na opesa mpe baprésident na biso ya baorchestre: botalaka bato ya kozwaka na baorchestre. Omona motu mosusu auti mpe fe na biso sele oyo yombo, ntongo kaka longo na orchestre fe na biso sele oyo, disque esimbi, lelo toyemba, toyemba ye. Mais ntongo ezalaka yombo, alongo orchestre mpo na libanga. Tu peux imaginer un porte-parole olongwe orchestre mpo babwaki yo te? Ce n'est pas professionnel. Kaka kogango ngai na ya na internet, ngai na ya na boye, di n'importe quoi ça. Alongwa na kepa fele paki, ake susu epa Dino Caporej, même chose, dubidwa bato engaka esimba, esimba te, kaka likolo na ye. Alongwa esusu kuna, place histoire eke esusu, amemi kaka yombo na ye, ta nde esukeli bango. Donc tikaka koloba wa mwana. Ntango biso tobandi bamisala oyo na ndenge bien, bozalaka te. Biso kaka nde mpo tolingaka bichange change te. Lobi nazalaki ya lelo nazalaki ya. Donc mwana benda matoi, donc boluka mosala kosala. Soki bomoni miziki ezosimba te, boteka ata fumbwa, boluka ata bokota na wenze, boteka nguba, boteka fumba, parce que na mambo ya musique, leader aza kaka moko: Donald Trump de la musique africaine puis congolaise, le pharaon de la musique depuis Pomba ya Nian, saucisse fraîche, loketo céleri, lèvre rose, moninga ya Trésor Eyaba, moninga ya Kings Love à l'international, moninga ya Blanchard Kabangana, hein? Moninga ya Trésor Eyaba, le président mondial open world, le seul staff Baris Esambu, le suprême. Yo yebi baplasini menga, ministre d'état, bagires Peugeot. Mpe numéro na contact rapidement. Moto to alingi acontacte Gilit Kangol, ocontacte nga na Yawuli Musheni, le seul et l'unique code, le sommet, patron ya bapatron. Papa social. Papa social, na plus 243 Yawuli Musheni 89 83 36 287, 089 83 36 287 nde bokomona nga, ou soit bocontacte nga na Facebook na nga, atapa Gilit Kangoli Molobeli, bokomona yango. Mpe napesi bamerci na mon président depuis Pomba ya Nias na programme na mosala kitoko oyo asali lelo. Tala nde Gilit akomi fier, tala nde Gilit akomi orgueilleux, tala nde Gilit akomi kovanda na baflat ya bakitoko boye. Donc kala ezalaka te vraiment, donc kala ezalaka te, donc. En tout cas, merci mingi na mon président Deplick Pomba Agnès. En tout cas, toujours naza na de cœur na bato tout balingaka, ba chéri tout, ba mama, parce que biso tolingaka mingi banzele, ba mama tout vraiment, ba Christelle Fatulu, ba Nathalie la Capitao, ba Stéphanie Kele, ta kaka yo Stéphanie Kele, ba Gladys Ngoya Aigle Jaune, mwasi ya pembe Gladys Ngoya Aigle Jaune, tata Tatiana Kembolo, Tatiana Kembolo mère chef, bazwa puis na bosani te di Paris Kai Kayembe, le millionnaire en euro na minute aza sikoyo na Londres, na minute mpe naza na Londres kaka ndenge ezalaka. Donc ya koloba eza te. Mpe na masa na nga Joel Mu ya Dior, babi bogar moko bodo mobali ya pembe esangani suku na kitoko. En tout cas, fo nakutani so na Joel Mu ya Dior. Et puis nabosani te Héritier Songo Paka Lingomba na kati ya Grignol. Donc ye mpena nde Nzambe ya Grignol, Héritier Songo Paka Lingomba. Babikala mingi te, tosalaka masolo yango ndenge tolobaki kua. Nazopesa mpe déjà numéro na yo, nazopesa déjà number no ndongo olobaki nanga ke na sélectionné moi 5 personnes. Ye déjà naokotie kaka sikoyo, donc tosolola yango kaka bien quoi. Donc bato tu balingaka nga, na rebandeli su number nanga eza bongo 89 83 36 287. Bon, bobanga te mpo nazolakisa bagi yango, eza nango ya trafic te quoi, yango eza ya trafic te. Bobeta misiki, botika kokosa peuple. Bokosa peuple te na bao nini, tout ça boye na boye, tout ça te. Tobeta mpena nde mindule. So tobeti musique ya bien, mamu te kozala bien. Na bosani te Gypsy Bare, Rey Musheni, Rey Musheni toujours dans le bon Trésor Marché Likemba, Escarface Ado Jabi, bana tu ya Kitambo. Olisa bafa te. Bana tu ya Kitambo, napesi bino mbote. Naza toujours de cœur na bino. Président Kale bakolota yo, oyebi makambo. Toujours à Jacques. Toujours social. Donc ndenge ezalaka kaka toujours. Nabosani te vie nanga Mayala, vie nanga Mayala na mikili, papa ya Redi Maifoudre, toza toujours na ye na Kinya. Salaka nda mata po likemba. Ezalaki te, esalaka kaka mata mpo likemba Maifoudre. Ouais, ezalaki bongo porte parole ya Depuis Gilis Kango la pandi na micro ya Niamakor. Niamakor babi, l'homme de 300 000 vies na kati ya les news de star. So boy sa mokili na te, lelo nabwakaka deux personnes, lelo deux personnes na clôturer émission na bango. Yoka liste ya bavard yango, yanga yaka liste. Keba, babi batumbolaka mokolo te na école. Soki otumboli mokolo na récréation, keba na midi na sorti ya kobeta 3 mitu. Se nyama kor nyama nzoto. Soki oboyi nga, surtout yo ve na nga, soki oboyi nga sa mokili na yo. Adios Bolantulu, le beau gars, mobali kitoko Sebul Palata na kati ya Madrid. Deux personnes kaka na kobwaka, sans oublier mère na nga Francine Ngeme, mama boboto, mama sociale, mama bolengo, babi mama leka Jésus Christ, semeki ya Joseph. Mama Francine Ngembe toujours idéologie, mama Francine Ngembe toujours idéologie. Lelo apesa mbote kaka na basandala mama Francine Ngembe, batalon na bamanette, baportable mama Francine Ngembe to bambote mpo babe mare koboya yo pasi na suki awa, kozanga yo pasi, kokabwana na yo pasi. Mare oyo aza misi Francine Ngembe bai mpo na Francine Ngembe chikicha chikicha chacha. Wapi bolingo Francine Ngembe, wapi bolingo Francine Ngembe. congodialogue.com. Ifalopesanga Francine Ngembe. congodialogue.com.